Kombo na yo elonga na nga. Kombo na yo elonga. Kombo na yo elonga na ngai. Kombo na yo elonga. Kombo na yo elonga. Kombo na yo elonga. Yesu. Kombo na yo elonga. Kombo na yo elonga. Kombo na yo elonga. Yesu. Kombo na yo solution na nga. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution na ngai. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo makasi na nga. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi na ngai. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Yesu. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Yesu. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi. Yesu. Kombo na yo esengo na nga. Kombo na yo esengo. Kombo na yo esengo na ngai. Kombo na yo esengo. Kombo na yo esengo. Kombo na yo esengo. Yesu. Kombo na yo esengo. Kombo na yo esengo. Kombo na yo esengo. Yesu. Ton nom m'est donné la paix, Jésus. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix, Jésus. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix. Jésus. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix, Jésus. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Ngai namona yo, Yesu we, namona yo, namona yo, Yesu we, namona yo, nasimba yo, Yesu we, nasimba yo, nasimba yo, Yesu we, nasimba. Nayakokani na yo, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, ngombola yesekum. Nani akokani na yo? Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, haleluya, kombo na Yesu ekumama. Le roi des rois, c'est Jésus, le roi des rois. Le roi des rois, Jésus, le roi des rois. Le pain de vie, c'est Jésus, le pain de vie. Le pain de vie, Jésus, le pain de Nani akokani na yo? Haleluya, haleluya, amen, haleluya, haleluya, kombo na Yesu ekuma. Nani akokani na yo? Haleluya, haleluya, amen, haleluya, haleluya, kombo na Yesu ekuma. Haleluya, Hosanna, haleluya, na ya haleluya, na ya haleluya, na ya haleluya, sunga kokama haleluya, na ya haleluya, na ya haleluya, na ya haleluya, mosungi nanga haleluya, na ya haleluya, nabeleli yo haleluya, na ya haleluya, natongo lelo haleluya, na ya haleluya, na ya Hosanna na ya haleluya, Hosanna na Yahweh, Kimbo haleluya, haleluya, Hosanna na ya haleluya, Hosanna na ya haleluya, Hosanna na ya haleluya, Hosanna na ya haleluya, nakumisi yo haleluya, natongo ya lelo haleluya, nabeleli yo haleluya, natongo ya lelo haleluya, kita yosala haleluya, Hosanna na ya haleluya, mosungi na ngai haleluya, Hosanna na ya haleluya. Hosanna na Yahweh, yo, kembo haleluya, haleluya, Hosanna na ya haleluya, Hosanna na ya haleluya, tobeleli yo haleluya, kita yosala haleluya, Hosanna na ya haleluya. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment très reconnaissants ce matin pour l'opportunité, pour cette grâce que tu viens de nous accorder, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Tu es digne, Seigneur. Et papa, pour un souffle de vie, oyo opesi ngai na tongo ya lelo. Papa, pour un jour de plus, oyo opesi ngai na tongo ya lelo. Merci, Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, est-ce que vous allez wana? Alléluia. Kolanda te pongi ya tongo, kolanda te bolembo ya tongo. To adorer oyo asali oyo ezali komonana na oyo ezali komonana te. Le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Nzambe ya bomoi na ngai, Nzambe ozali kolinga ete ngai nazala na bomoi na ntongo ya lelo. Alleluya papa, alleluya bien-aimé, kumisa ye mpe na bambula oyo nyonso wana okokisi wana, ebele bakomi na mbula wana te. Kombo na Yesu ekumama, kombo na Yesu esanjolama na ntongo ya lelo. Élevons Jésus, bénissons son saint nom. Nzambe oyo abateli biso, yango tozokumisa ye, kumisa ye, sanjola ye na ntongo ya lelo. Nzambe monene, Nzambe ya bomoi, aleluya. Nzambe oyo akabeli biso journée malamu, aleluya. Tolamuki, naza na pema, ntango ke toza nano na pema, tokumisa ye. Père de gloire, je t'aime, Seigneur, et que je t'aimerai tant que je vivrai. Alléluia, toi ma forteresse, tu es mon protecteur, tu es mon bouclier, tu es ma forteresse et tu es le rocher qui me sert d'asile. Alléluia, na pamboli yo na ntongo ya lelo, nakumisi, tu es ma haute retraite. Tant que je vivrai, j'exalterai toujours ton nom. Kombo mosantu, kombo monene, kombo eleki bakombo nyonso. Yango tokumisa ye na ntongo ya lelo. Bien-aimé, maloba ezanga yo te mpo na koadorer ye. Asali ya minene, mobateli malamu. Soki abateli te, mobateli akobatela ase pamba. Ezali bakufi te bakoki kokumisa ye. Alléluia, mon âme, que mon âme t'adore, Seigneur. Et mon âme adore l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Alléluia, alléluia. Motema na ngai, bomoi na ngai, tout ce qui est à moi, alléluia, bénisse ton saint nom, Seigneur. Que tout ce qui est en moi, Seigneur notre Dieu, bénisse ton Saint-Nom. Merci pour la tongo bala. Merci pour ete ozali Nzambe monene. Merci pour ete ozali Nzambe na bomoi. Merci papa mpona ngolu oyo accordé ngai ete, Seigneur notre Dieu, naya kobelema e liboso na bien-aimé ton le Seigneur. L'adoration attire la gloire et la présence de Dieu dans nos vies. Nous avons besoin de la présence de Dieu. Nous avons besoin de la gloire de Dieu. Yango nde tobondela afin que gloire na Nzambe ekita. Alléluia, papa, tozala biso moko te. Que ton règne vienne, Seigneur, ce matin. Que ton règne vienne. Orègne kati na bomoi na biso. Orègne kati na mayangani oyo, papa. Orègne na prière oyo ya tongo oyo, papa. Alléluia, nous avons besoin de ta présence. Nous avons besoin de ta gloire. Bénissons son Seigneur. Alléluia, sanctifions le nom de Jésus. Élevons Jésus dans nos maisons. Alléluia, papa, na bandako na biso, na bomoi na biso, toélever kombo na yo. Papa, na kotombola lisusu nani? Elikya na ngai, ozali Nzambe ya bomoi na ngai. Napamboli yo, papa, nakumisi monene na yo na ntongo ya lelo. Mpona manso oyebi kosala na butu ya lelo, ozalaki mobateli na ngai, papa. E ntango bayaki ete bafina ngai, papa, yo nde moto obundeli ngai bitumba oyo miso na ngai emoni te. Haleluya, Nzambe, kumama na yo. Merci, papa, mpona santé malamu. Yango telema na prière e ndeko na ngai, etika ete oyeba komatisa niveau na yo ya prière, niveau ya adoration emata. Haleluya, Nzambe oyo, papa, mobateli malamu. Haleluya, osali likolo mpese, osali ozali komonana na ozali komonana te. Que toute la gloire te revienne. À toi la gloire, à toi la magnificence, à toi la splendeur, à toi l'honneur pour des siècles et des siècles. Moko te kombo mosusu ezali te oyo epesameli biso ete biso tobika na yango, kaka kombo na Yesu. Ton nom est au-dessus de tout ce qui peut se nommer, et au ciel et sur la terre et en dessous de la terre. Kombo mosusu ezali te, kaka kombo na yo. Yango toyei kotombola kombo oyo na ntongo ya lelo. Ndeko na ngai, toyei kokota na mystère ya ntongo na ntongo. Ezali ete moment oyo ye azali yango nde na ntango yango ebanda koglisser maloba ete: "Papa, kanisa ngai, papa, papa, akota makambo na ngai, papa, abundela ngai, papa, alongisa ngai, papa, ayanola ngai, papa, namona situation na ngai kochanger, papa, natambola mpe la tête haute." Halleluya, papa, halleluya, Seigneur notre Dieu. Etala nyonso oyo monguna asala biso na kati ya libota. Etala vie na ngai, papa. Ndeko na ngai, yo nde toyebi situation na yo. Alobi ete na ntongo azali koya, azomona motu te. Yango telema, totelema na ntongo, tocombattre bolembu, paresse ya ntongo, tocombattre yango. Halleluya, loba azali wana na ntongo. Mystère yango ezali ke ye nde aye, atelemi. E sikoyo yo loba, loba, bien-aimé dans le Seigneur, mokanda na yo ebima, e libala na yo ebima au nom de Jésus. Ngai mpe antake mosali na ye, atosaka, asalaka mpe maloba ya basali na ye. E bachaînes nyonso ekangi yo ekweya au nom de Jésus Christ. Alleluya, loboko na Nzambe ebikisa yo na maladie wana. Omona monene na Nzambe kati na bomoi na yo au nom puissant de Jésus. Papa, topamboli yo. Merci, Seigneur notre Dieu, mpona grâce oyo accordé biso na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Bien-aimé dans le Seigneur, amen. Acclamons, acclamons le Seigneur ce matin. Tokoki kosilisa culte oyo adoration te sans que toyoka maloba na Nzambe. Yango nde totelema, toyoka maloba na Nzambe. Yango nde maloba na Nzambe esunga biso. Yango nde ntango tokoyoka maloba na Nzambe, tokotika journée na biso na maboko na Nzambe, mpe tokoannuler nyonso oyo monguna asali na butu ya lelo, tokoannuler yango au nom puissant de Jésus. Amen, amen, amen. Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur, shalom. Na tongo ya lelo, napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya. E tokutani boye un jour de plus dans nos vies, bien-aimé dans le Seigneur. Ezali ngolu kote epai na Nzambe. Ndenge nalobaka yango ntango nyonso, soki ezali mise à jour ya Nzambe, yango nde soki asali yango te, yaya, yango nde ozomona ebeleke alali, alamuki te. Mais yo na ngai tolamuki, osali choix malamu, bien-aimé dans le Seigneur. Bundisa pongi, oye otelemi mpo ete na ntongo ya lelo tobondela. Bien-aimé dans le Seigneur, toadorer na mystère ya ntongo. Mystère ya ntongo elingi koloba ntongo ye nde moto azali koya, azali koya koluka biso. Azali wana. Yango nde ntongo toyaka na badoléance na biso, le reste ya ntango tokota na bitumba. Toremercie Nzambe dans toutes les circonstances de nos vies, na makambo nyonso esalemi na bomoi na biso, ezala ya mabe, ezala ya malamu. Yango nde tokumisa ye. Soyons reconnaissants envers notre Dieu bien-aimé dans le Seigneur. Tozala na reconnaissance epai na Nzambe oyo. Na ntongo ya lelo, ezali wa bino mote Philippe, nazali wana, bien-aimé dans le Seigneur, ete toadore Nzambe e tobénir mpe journée na biso. Mais tokoki kosilisa adoration oyo boye te sans ke totanga maloba na Nzambe. Yango nde tokotanga maloba na Nzambe. Ntango tokotanga yango, tokokondane nyonso esalemi na butu. Yango tolakisa bino ndenge nini baorientaka prière ya ntongo. Oadore Nzambe na yo, okosi barequête na yo mpe odétruire nyonso bandoto babe oloti, mpe otiki journée na yo na maboko na Nzambe. Tozobondela mpe tozoyekola yango. Otiki bana na yo, otiki mobali na yo, otiki vie na yo nyonso na maboko na Nzambe, mpo ete ebele ya makambo oyo tomonaka ezosalema na moi ezali basentence oyo esi ekangama na butu na monde na bango wana. Yango nde, bien-aimé dans le Seigneur, esengeli biso todevansaka bango afin que tovivre une vie heureuse. Yango nde combat spirituel ekotikala kosila te. Délivrance ezali ke obandaki kobota te, okangola mabota, efungwami, esili, obandi kobota. Obanda kobela, obiki. Mais combat spirituel, l'ennemi ne nous laissera pas la tâche est facile, il nous combattra toujours, bien-aimé dans le Seigneur. Yango wana, bien-aimé dans le Seigneur, tobondelaka ntango nyonso. Prière ya ntongo ezali prière ya kozanga te, ndeko na nga. Ezali moment moko oke présence ya Nzambe ezalaka mpenza manifeste. Yango kozanga te, kozanga te. Bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga maloba na Nzambe, maloba na bomoi, maloba na nguya na ntongo ya lelo, avant tosilisa programme na biso ya ntongo ya lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, il est très important ya ke totangaka maloba na Nzambe ntongo nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali très important. Tokotanga maloba na Nzambe na mokanda ya Psaume 102, verset 2 na 3. Psaume 102, verset 2 na 3. Éternel, écoute ma prière et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Incline vers moi ton oreille quand je crie. Hâte-toi de m'exaucer. Parole du Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, nazali koyebisa bino ntango nyonso ke oyo ezali mystère ya ntongo na ntongo. Toyeba ndenge nini babondelaka na ntongo, ndenge nini bakosaka dossier epai na Nkolo na ntongo. Elingi koloba ke awa ezali libondeli ya mutu oyo aza na pasi, mutu oyo azali motema na ye kotutama. Yango nde azali koya na baplainte na ye, azali koya na bapasi na ye liboso na Nzambe, na koselama te, nakobondela Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, nakosupplie Nzambe. Nayebisi bino ke na Israele ti lelo ezali na mur moko babengaka yango mur ya lamentation. Bato bakendeke na baproblème na bango. Bamosusu na mur ya lamentation na Israele, bamosusu bakomaka, bazwi yango papier wana, bakosaka, ezalaka na madusu madusu, bakosi mpo na bango ezali ke bakosi baplainte na bango epai na Nzambe. Eske motu moko oyo aza na problème na ntongo ya lelo aza te? Yango nde tomema mikumba na biso epai na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, ndeko na ngai, ntongo ezali moment ya secret ya Nzambe. La Bible nous dit que etongo nde moment oyo azali korenouveler bonté na ye mpo na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur, maloba na Nzambe elobi na biso ete, donc prière oyo ezali adressée directement na Nkolo. Éternel, écoute ma prière. Ndeko na nga, esengeli ete Nzambe ayoka baprière na yo, ezali très important. Soki Nzambe azali koyoka te yango, okotikala kozwa. eloko te epai na ye. E na ntongo ya lelo, ndeko na nga, yaka na komikitisa. Losambo ya ntongo ezali yake toya na komikitisa nyonso epai na ye na motema na yo. Yango elingi koloba ete losambo oyo ezali yake tu regardes tes difficultés en face, ozali koprendre conscience na baproblème na yo, na badifficulté na yo ya kobala, ya mbongo, ya sante. Liste yo moko motu oyebi kokomplete oyo ya yo likambo. Likambo nini wana oyo ke ntango mosusu oyebisa ata motu te, oyo ntango mosusu oyo ezalaka en première position na motema oyo ya yo, ke Nzambe na ngai, ngai mpe nabota, Nzambe na nga, ngai mpe nalata voile, Nzambe na nga. Ndeko na ngai, yango nde nalingi te ke tozala na susi kaka ya makambo oyo ya mokili te, oyo ape keno Nzambe na nga, ngai mpe nayeba kobondela, natangaka mpe Biblia, oluka mpe makambo spirituel. Ntango Nzambe azomona ke tozoluka kaka, tokangama kaka na makambo ya la vie, yango nde azomona ke nano tocomprendre malamu te, ete alobi ke aza na posa ya piete na biso, ya bonzambe na yo. Ozomona vie de prière na yo ozokoka susu te, yaya, omema ngo na losambo ke Seigneur, nabandaki kogene me nazokoka susu kogene te, nabandaki koprie une heure du temps, mais kutu 15 minutes ekomi lourd. Bien aimé dans le Seigneur, yango makambo mutu na mutu aya na baplainte na ye epai na Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, plainte na yo ezali nini na ntongo ya lelo? Nini wana ozali koluka? Ha Nzambe Tata, naye mpe na mboka oyo, ngai mpe nabima na kisan papier oyo. Papa, ezali délivrance na yo. Ntango mosusu ke olotaka kaka bafemme de nuit, mari de nuit, ke non Seigneur, bandoto mabe oyo esila. Ndeko na ngai, toluka makambo kaka ya mokili te, me toluka mpe makambo ya mboka ya lola, ya royaume du ciel. Yaya yake, Seigneur, nalingi natambola na nzela mabe te. Oh Éternel, regarde si je suis sur la mauvaise voie, conduis-moi sur la voie de l'éternité. Yaya, zalaka mpe na posa ya makambo ya likolo, mpo ete okende na moto te. Okoki nini moto akoki kozwa en échange ya ame na ye? Nini moto akoki kozwa na mokili? Ozwi makambo nyonso oyo ezali kati na mokili oyo, soki operdre ame na yo. Yaka mpe na plainte ya salut ya ame na yo epai na ye, akosepela. Écoute ma prière, Éternel, que mon cri parvienne jusqu'à toi, papa. Koganga na ngai ekoma ti epai na yo. Prière na ngai ezala makelele ya pamba te, me ekoma nde epai na yo, Seigneur. Bapriere ya bongo basalaka ya kofukama, ya kofukama. Kofukama ezalaka sur le plan spirituel position idéale ya kolakisa soumission na biso epai na Nzambe, ya kolakisa ete ye nde Nzambe, biso tozali soumis, ya humilité. Position wana ezalaka position très idéale, mais tu peux aussi aller plus loin, yake okoki kokende plus loin ke otie motu na yo na se. Ndeko na ngai, ezali très important na baposition mpe ekontaka na prière. Nzambe atalelaka biso ntango otie motu na yo na se, esprit na yo mpe etie motu na se, po ete esprit nde motu ezalaka en connexion, en communion na Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, nyonso tosalaka na nzoto, yango nde motu ezali kopesa esprit ete esprit ezala en forme ou en forme te. Bien aimé dans le Seigneur, et que mon cri parvienne jusqu'à toi, Seigneur, cri na ngai ekoma ti epai na yo. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Na batango ya pasi na ngai, papa, kobombela ngai elongi na yo te, Seigneur, mais. Na verse na biso oyo tozali kolobela mpo na ntongo, Esaïe 64 verset 6 alobi ke soki tozali koya koluka ye te, azali kobombela biso elongi. Soki tozali kokangama na ye te, akobombela biso elongi. Bien aimé dans le Seigneur, wana ezali na Esaïe 64 verset 6 oyo totangaka yango na bino ntongo nyonso. Ndeko na nga alobi, nazomona kutu ata motu te. Ozali kosala basusi wana kaka yo moko na se motema, mais ozali kopresente yango te epai na Nzambe na losambo, dans la prière. Ndeko na ngai, nazolakisa bino po ete toyeba ndenge nini babondelaka. Kozala na susi te, mais basusi wana, baplainte wana, yaka fukama na tongo tongo. Nde ezali moment oyo ke ayambaka badossier oyo nyonso ekotaka. Ndenge nayebisaki bino mpona ndeko wana, ndenge mpe basalaka na mur de lamentation na Jérusalem ti lelo. Okoki okomi ata kokoma, otie date, osigne, ndenge bandeko wana basalaka. Ndeko na ngai, oyeke papa, naza na posa etinga mpe na ba na ndenge na avec humilité. Aza le grand roi, tokoki koya koimpose ye te na badictature na biso ya mokili te ke à tout prix ozwa. Non, mais nakolela nyonso. Exemple malamu oyo napesaka bino souvent ya mama Anne, akendeki mikolo nyonso wana, azalaki na basusi. Exemple kitoko mpenza, azalaki na basusi e nazobota e mwasi oyo, ndenge kutu azofinga mbanda e boye, bato nyonso bazolobela nga. Mais le jour oyo akomprena makambo, ndeko na ngai, na ntongo ya lelo naza na posa ya motu moko acomprendre difficulté na ye, acomprendre epasi na ye, acomprendre préoccupation na ye. Nalingi te ke moto ya basusi te, mais moto oyo akomprendre ke papa ngai mpe nabala, moto oyo aza na détermination ya ke amona loboko na Nzambe. Prière oyo moto oyo azali koya korépandre baplainte na ye liboso ya Nzambe, ya ke d'abord il faut comprendre bapasi na yo. Mama wana akei na ntongo, mosala na Nzambe aye akuti ye ke non, yo omeli masanga, oye kokɔta na temple. Alobi, tata, yoka kotuna mongongo, papa, nameli te, nameli te, nameli te, nameli te, papa, nalingi nakende kosala kindumba te, Seigneur, nalingi nasalire nzoto na ngai te. Ozoyoka baplainte ndenge bayoka nango na ntongo. Papa, nalingi napesa yo lokumu, ngai mpe nabala libala oyo ke epesa yo lokumu. Eningi kutu lelo na ntongo kaka mabala, baproblème eza ebele. Ntango mosusu ezali mpo na yo, ndeko na nga, oyebi papa, maladi oyo, nalingi nakufa te na maladi oyo. Bato mosusu bazokufa na maladi mpo baye na baplainte te liboso na Nzambe oke, Seigneur, sala ngai miracle, miracle. Oye koreklame miracle epai na Nzambe, sembola loboko na yo, ba ere de gloire, miracle esalema na bomoi na nga, namona ete nabima na situation oyo, nabima na bablocage oyo. Bamosusu baza babloka bango na mokili, basusu bazali ete babamba yo ménopause na 29 ans. Bien-aimé dans le Seigneur, cycle na yo ekatana na 23 ans, ti lelo ozomona yango normal. Baplainte oyo bayaka na yango epai na Nzambe, Seigneur, nzoto na ngai eza normal te, papa, fongola ngai, fongola ngai papa, ete cycle na ngai ezonga normal. Bayaka na baplainte oyo na ntongo, naloba ndenge nini? Soki ke tolobi te, wana elingaki ezala ndenge mosusu. Yango nde bakendeke nango dans la prière. Père de gloire, tala pasi na ngai, ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Na ntango oyo ke confusion ekoteli yo, ozomona le bout du tunnel te, ozomona te ke mpasi oyo ekosila ti quand? Seigneur, pasi na nga. Oyo bino bozokanisa ke ebandi epai na yo. Ebandi banda kala, tala baprofete mobimba. Jérémie akomela yango livre mobimba eza kati na Bible ya Lamentation. Yo kasi ke ebandi epai na yo. Yo kasi ke mpasi wana eza kaka yo kaka. Yo namoni Nzambe otiki nga. Ah, Nzambe otiki nga. Prophète aloba boye. Abake Seigneur, ti mpasi na ngai ti ti quand ekosila ti mokolo nini nakoya mpe na priere wana ya Jeremie ete mpo boyoka ke ezali kaka yo te okomi ete na kosede na ngai nazo omoni baposa wana ya nzoto eye ke non Seigneur, nakomi mokolo mobali azali koya te, banda kobelela ye Seigneur, mobali na ngai yaka au nom de Jésus, libala na ngai, sante na ngai, yango na tongotongo lamuka. Ntango mosusu avant ke tobanda priere, nyonso obandaki deja yango. Ntango tozobenga na bapriere na ntango tozokota na mystère proprement dit ya samedi na dimanche, yango kozanga te, kozanga te. Yango nde oyo akokotisa dossier na yo. Ntango tokomi wana, bandeko na nga, Bible elobi: Incline vers moi ton oreille quand je crie, hâte-toi de m'exaucer. Papa, hâte-toi, exauce-moi. Ntongo ya lelo naza na posa ya motu moko oyo azali koya koluka exaucement ya prière na ye, ya eyano ya losambo na ye. Baza kobelela yango, tozobondela ntango nyonso, me tosengaka exaucement te. Tosenga Nzambe, Nzambe, Nzambe sala, mais papa, réponds-moi, réponds-moi Seigneur, hâte-toi de m'exaucer. Yango ekomami te na Biblie, exauce Seigneur. Tokotisaka badossier, mais kosenga ke non, siko Nzambe esala exauce, eza français, mais koexauce ke eyano, Nzambe ayanola. Seigneur, hâte-toi, mais avec respect dans la prière que Seigneur, mais réponds-moi Seigneur, hâte-toi de m'exaucer. Yango wana ke réponds-moi na lombango Seigneur, ndenge tolelaka epa bapapa na mokili: papa, naza mposa boye. Tala ntango baadolescent na yo bayaka kosenga biso biloko, ntango mosusu azolela, ntango mosusu azo na attitude oyo mpe tozalaka nango liboso na Nzambe, yango nde motu ekodéterminer exaucement na yo. Alleluya. Mais nayebi ke oza mwana mayele, okomikisa liboso na Nzambe. Ntina ya exhortation ya ntongo ya lelo ezali ke tosenga exaucement epai na Nzambe, ke oye nanu ke Seigneur, écoute ma prière. Seigneur aza tata, zwa ye, considere. Eloko mosusu ezozangisa biso ezali tokonsideraka ye te ke lokola tata, toyaka kaka lokola Nzambe moko oyo aza soki ndenge nini. Mais considère-le comme ton père. Père, exauce-moi, nakota ndako ya libala au nom de Jésus, au nom de Jésus. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment très reconnaissants pour ta parole ce matin. Que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Papa, na ye ete na ntongo ya lelo, écoute ma prière Seigneur. Papa, soki na yo te, na nani mosusu? Nani akoki kosunga ngai Seigneur, soki yo te, na badifficulté, na baproblème nyonso oyo etelemi liboso na ngai, ya ministère, ya finance, ya libala? Miracle, miracle na yo Seigneur, tout est possible à toi. Réponds-moi Seigneur, exauce-moi Seigneur, hâte-toi de m'exaucer Seigneur. Nakozela ti quand? Seigneur, hâte-toi de m'exaucer, exauce-moi. Yaya, toko tolobaka, me tosengaka te ke Nzambe exauce nga. Yango nde ntina ya prière ya ntongo ya lelo, ya ke Seigneur, réponds-moi. Elingi koloba: Seigneur, réponds-moi, Seigneur, agis na bapasi oyo, Seigneur, na badifficulté oyo nyonso naza nango. Alleluya. Na banyongo oyo naza nango, Seigneur, nasengi miracle na yo, hâte-toi de m'exaucer. Hey, ndeko na ngai, na seliba wana baimposa yo. Alleluya. Seigneur, bimisa ngai, bimisa ngai na seliba oyo. Papa, nalingi nazala une femme mariée, nalingi nazala un homme marié pour la gloire de ton nom. Seigneur, tonga lelo, écoute ma prière, écoute ma prière, que mon cri parvienne jusqu'à toi, Seigneur. Seigneur, ne me cache pas ta face na tonga lelo. Alléluia. Si tu me caches ta face, je serai le plus malheureux de tous les hommes. Seigneur, je ne vais pas être le plus malheureux de tous les hommes. J'ai besoin de ta droite. Que ta droite me touche ce matin. Touche-moi, Seigneur. Délivre-moi, Seigneur. Exauce-moi, ô Père. Alléluia. Ndeko, mikolo nyonso osi obondela deja mingi, banda kosenga sikoyo exaucement ya bapriere na yo. Exaucement, ô Père. Ne me cache pas ta face, Seigneur. Incline vers moi ton oreille, Seigneur. Incline vers moi ton oreille, ô Père. Yokela ngai mawa na ntongo ya lelo. Ndeko na ngai, bondela lokola mama Anne. Nakolela na mai ya miso ezali kobima. Papa, soki opesi ngai ata moko wana, nakopesa ye mpe likabo epai na yo. Haleluya. Yo likabo nini oyo okopesa ye epai na Nzambe etouche mpe le cœur de Dieu? Nzambe alobi ke mwasi oyo, makambo nini azoloba boye? Il faut impressionner Nzambe. Alléluia. Bien-aimé, non, laissez-moi wana alobi ke si tu me donnes ce fils là, nakopesa ye likabo. Nzambe alobi bapesa makabo, meme likabo yake apesa mwana nano mona te. Peut-être mwasi wana azalaki mwasi ya liboso ya kosala bongo, etusha Nzambe, apesi ye Samuel, me apesa lisusu bana mosusu. Alobi non, akotikala mpe maboko pamba te. Akabeli nga Samuel, me sikoyo me ye yaya. Il est le Dieu qui peut faire au-delà de tout ce que nous demandons et de tout ce que nous pensons. Oyo mike mike oyo tozosenga wana, ayebi yango. Minoko na biso efungwama, mais les secrets, c'est le matin. Ndeko na nga, merci Seigneur. E nazozela exaucement na ngai, papa, na bapriere nyonso nasala, na badepo na ngai ya bapriere nyonso. Papa, kota na badepo nyonso ya bapriere na nga, oyanola ngai, Seigneur. Seigneur notre Dieu, obimisa ngai na basituation nyonso confuse, difficile oyo nazali kotraverse. Yo te moto olobake mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. Longola ngai confusion oyo na ntongo ya lelo. Nazozela eyano na yo, nazozela, Seigneur, ete nabima na bablocage, nabima, Seigneur notre Dieu, na baconfusion nyonso ezali kati na bomoi na ngai, nabima na bitumba oyo. Seigneur, oprotege, obundela ngai bitumba nyonso, olongisa ngai na nkombo na Yesu. Halleluya, halleluya. Bien aimé, tolandi kotika journée na biso na maboko ya Nzambe. Halleluya. Yo nde continue moi mobimba, banda kocontinue kosenga exaucement, kosenga exaucement. Halleluya. Osi tobondeli mingi, papa, réponds nous. Halleluya. Journée oyo na maboko na yo, me liboso, Seigneur, oyo nyonso okanza asali na butu ya lelo, bandoto na ye mabe, oyo nyonso misala na ye mabe, au nom de Jésus, nakondane yango, nadétruire yango, naboyi yango, au nom suprême de Jésus. Alléluia. Père de gloire, loboko na yo ezala likolo na nga na journée oyo, Nzambe Tata. Et Père de gloire, n'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite et qu'elle soit pour moi une journée d'allégresse, une journée de joie, une journée, Seigneur, d'exaucement? Eh papa, journée na ngai ezala journée ya exaucement. Ya oye boye nakomi kosekaseka, natambola mpe la tete haute, Seigneur. Namona, Seigneur, monene na yo, Nkolo. Journée ya exaucement ya bapriere nasalasala, Nzambe Tata, depo na ngai ya bapriere, kotisa baange na yo bafuye, batala, orépondre ngai, Seigneur. Réponds-moi, Seigneur. Journée ya réponse. Alléluia. Journée ya satisfaction. Au nom puissant de Jésus. Me na nyonso oyo kanza asali na butu ya lelo, napelisi moto, natumbi agenda na ye, natumbi programme na ye, aba nyonso oyo kanza asali e programme na ye mpo na journée ya lelo esalema te. Sele mokano na yo, Nkolo, esalema au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Journée ya protection, protéger baproche na ngai, protéger bana na ngai, libota na ngai, protéger libota oyo opesi ngai ete nakamba. Papa, une grande responsabilité opesi ngai, milimo na bango, vie na bango na maboko na yo. Mungu, na touche bango te. Alléluia, balemba te. Et Seigneur, exauce-le. Papa, exauce bana na yo, Nzambe. Tozali kovivre, Nzambe, ya masapo te. Peut-être po ete tobandaki kosenga exaucement te, mais exauce non au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde, qu'il fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance, qu'il tourne les regards vers vous, qu'il vous donne la paix du cœur, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, qu'il exauce vos prières de ce matin au nom puissant de Jésus. Alléluia. Tika ete loboko na Nzambe Tata etouche yo na ntongo ya lelo, avisite yo na ntongo ya lelo, ndeko na nga. Kolekisa ntango na yo pamba te, me omona monene na Nzambe, omona monene na Nzambe, ke bacri na yo, bapriere na yo ekoma ntina matoi na ye. Haleluya. Aya na lombango, ayanola yo. Hey, namona olata voile. Alléluia. Lata voile au nom de Jésus. Bika la maladie au nom de Jésus. Bachaîne ekweya au nom de Jésus. Grâce ya Nzambe accompagne yo. Que la grâce et le bonheur t'accompagnent au nom puissant de Jésus. Oyo nyonso monguna imposa yo ekweya, etumbama, esika na moto au nom de Jésus. Que les yeux de l'Éternel qui parcourt toute la terre te localisent ce matin au nom puissant de Jésus. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur bien-aimé. Acclamons. Il est là, il est présent. Maboko makasi mpona Yesu aza na boma. Alléluia. Akotika yo soki moke te, bien-aimé dans le Seigneur. Il est présent, il est avec nous. Alléluia. Ndeko na ngai, yo nde ezala na kondima, sengaka exaucement. Toprie, topria, mais senga ke Seigneur, hâte-toi de m'exaucer. Eza biblique. Alléluia, eza biblique. Yango nde, bien aimé dans le Seigneur, ntongo nyonso yaka ete oyoka maloba na Nzambe du lundi au vendredi na ngonga ya 6 heures. Yaka oyoka maloba na Nzambe. Ndeko na ngai, kovanda te, kovanda te. Yaka ete tobelela Nzambe, toluka Nzambe, totombolaka maboko na biso likolo ntongo nyonso du lundi au vendredi à 6 heures du matin. Yaka ete toluka Nzambe, bien-aimé dans le Seigneur. Mais ya samedi na dimanche wana nde tozali na ngonga ya 5h30, 5h30 à 6h. Yaka ete toluka Nzambe ensemble. Mais samedi ya suka ya mwa wana nde tozali na veillée na biso oyo tointitula Une heure avec le Seigneur. Ya kaka ete topasse une heure avec le Seigneur. Ezobanda na ngonga ya 5 heures tous les derniers samedis du mois. Bien aimé dans le Seigneur, yaka mpe pokwa nyonso na prière agressive du soir avant de se coucher en paix. Ntango wana oyo tobanda kolala lokola bana mike, ntango wana esi eleki, me sikoyo tokomi temps ya Yesu Masiya. Topelisaka moto na pokwa nyonso na ngonga ya 21 heures, heure ya Bruxelles, heure ya Paris. Yaka ete tobondela, ndeko na ngai. Me ya mokolo ya misato ezali particulièrement mpona bana na biso. Toinvite bato mingi baya mokolo ya misato, toya kobondela mpona bana. Bana mingi bazali ya kobeba. Mais tozomona ete bafamille mosusu, Nzambe abandi kobongisa bana, bien-aimé dans le Seigneur, bakelasi, basport, bamisala nyonso ebonga. Yango nde toyaka kobondela mpona avenir meilleur ya bana tous les dimanches na ngonga 17h, heure ya Paris, heure ya Bruxelles. Toza na émission ya Parole de vie. Yaka oyoka parole epesa yo vie. Yaka oyoka liloba na Nzambe. Yango ntango ozali koyoka liloba na Nzambe, okokola, Nzambe akoconfier yo des grandes choses. Bien aimé dans le Seigneur, kozanga te, kozanga te. Mais nazomona yo nano obandi koya te. Yaka dimanche nyonso, ezali moment moko oke tozalaka tellement libre na ngonga 17 heures, oyoka parole de vie. Bien aimé dans le Seigneur, na se awa na description okokuta bacoordonnées na biso. Soki oza na posa ya contact ya assistance spirituelle, tokoassister yo na prière. Ndeko na ngai, okuta mpe PayPal ezali wana, compte ya PayPal ezali, compte bancaire ezali mpona soutien na yo, ndeko na ngai. Yango nde soutenir mosala oyo financièrement. Toza mposa makambo ebele. Yango nde Nzambe akosunga yo, ndeko na nga bien-aimé. Soki nano os'abonner te, s'abonner na yo mpona kosoutenir mosala oyo. Bopartager, bopartager, ndeko na nga. Boliker, boliker, bosala bacommentaire, botala clochette wana oyo ezali wana, ocliquer nango po ete ntango nyonso tokozala en ligne, ekobanda koindiquer yo ke ya quelque chose de nouveau, ndeko na nga. Ntango tokomi wana, bien-aimé, tokomi na suka mpo na ntongo ya lelo. Yango kozanga te, ntongo nyonso oyaka afin ke toluka Nzambe elongo. Tokutani lisusu mokolo alobi dans une autre prière ya mystère ya ntongo. Yaka, kozanga te, kozanga te. Au nom de Jésus, bonne journée à tous, na nkombo na Yesu. Amen, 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 amen.